Mbote balandi mingi ya Jésus na ekumbu télévision na ebiki boza bongo ebele bozali kolanda biso côté penché partout dans le monde entier. Lelo tozali bongo avec mosali na Nzambe oyo azali bongo pasteur Flori Kalala ya église ECI paroisse ya Depo. Balandi mingi ya émission Adorons Jésus, lelo ndenge tomisana bongo koyamba bongo basali na Nzambe to basali oyo bakumisaka bongo Kolo Yesu Masiya. Lelo tokobeta bongo mwa masolo a long et a large avec mosali na Nzambe ndenge tokoloba bongo pasteur Flori Kalala. Sans plus tarder, tokopesa ye micro ase présenté ye moko boyoka ye nini asalaka. Pasteur Flori Kalala mbote. Mbote papa journaliste. Pasteur Flori boyeli malamu na plateau na biso mokolo lelo. Merci beaucoup. Pasteur Flori bat kinwa to ba congolais bazali ko boya bino ba pasteur ba lobino ba pasteur baza ba aventurier ba pasteur baza ba commandeur ba pasteur baza bon pasteur pasteur Flori Kalala oza bongo liboso ya miko ya Yuzan Kombo télévision nini ko yibisa bato wana est-ce que réellement baza na raison to baza na raison te. Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Je suis ma casse na montuna na yo. Oyebi batebele bazali ko boya bastal na Zambe. Bi bazali ko boya bonzambe. Ezali perdiction. Oyebi bible lobi esengena biso ko racheter temps parce que mikoleza mabe. Tangi ko biso ke diable aye makasi na kati ya okilo parce que bi ke mikole komi moke. Et sengeli apesa batu mitema makasi ya koboya koyoka basali na Nzambe ya koboya koyoka ba pasteur parce que ba pasteur baza ba messager ya Nzambe Nzambe apesi bango maloba tangu batu bazoke ne kozala mitema makasi ya koyoka ba pasteur bazoke misamatwe na bango kweti lobi tangu Yesu Masiya koya esengeli bakende kokutana na satana na lifelo bible ezali koloba boye ezalaki na jeune non moko riche et puis ezalaki pe na pauvre Lazare bazalaki na kati ya mokili bango bavandaki ko vivre yaki okoma mokolo moko riche yaki kokufa et puis pauvre Lazare pe akufi esika oyo pauvre Lazare akinaki ko se retrouver bible lobi akinaki ko se retrouver na tolo ya Abraham kasi riche ake ko se retrouver na kati ya libulu ya moto eloko ekabolaki bango ezalaki érosion dienga na kati ya esika riche azalaki alors akomaki kolela makasi atomboli misu amoni Lazare na tolo ya Abraham ya papa Abraham abeleli papa Abraham yebisata Lazare atya musapi na ye na mai atangisilanga na munoko parce que awo esika nazali na kopite moto eza makasi bien aimé dans le Seigneur papa Abraham ayebisiye moyen ya kosala bongo ezate parce que libulu ekaboli bino na ye moyen ya yapa na ye ezate moyen pe yokende kuna ezate riche ayebisi papa Abraham abi kasi zongisa ata ngai na mokili nakende koyebisa bandeko na nga soki balandi nzela na nga baya korejoindre nga lisusu awa te père Abraham ayebisi bango te na mokili kuna bapasteur bazali na mokili kuna bapotre bazali na mokili kuna ba docteur bazali bayoka bango soki bayoki bango bakoya ko rejoindre nga na esika oyo te donc père Abraham azongisi bango na mokili bakende kokutela ba pasteur oyo bango bakino bazoboya bango lelo bien aimé dans le Seigneur Nzambe ye atelemisi basali na ye na kati ya mokili oyo mpona bakende kopage la bonne nouvelle esengeli bakinwa nyonso bandimela Yesu Masiya lokola nkolo pe mobikisi bayoka ba pasteur bien aimé Nzambe okita te likolo oyokomone na mapapu oyokomone na zambalaki Nzambe yeyo Nzambe asalaka kaka na basali na ye Nzambe asalaka kaka na bapasteur Nzambe asalaka kaka na bapotre esengeli bakinwa nyonso bandimela basali na Nzambe parce que nakoki koprofite na ide na nga nayebisa yo eloko nyonso na mokili eza na ya vrai na ya faux. Na kati ya basali ya Nzambe ya vrai pe ya faux bazali Pasteur Flori wana namoni deja okomo kota place ngai pale na tuna wa mituna Nzambe apambola ndenge koti wana profite pe mbala moko ya kotuna me Pasteur Flori ba ebisi biso donc tout ça en direct ya tout ça en direct kozolanda yo oui oui ba
Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Je suis un que pasteur de Nzambe, le pasteur, le colangan à Zaliboué, le calisou sous repentance, ou bien le sous crainte de Nzambe, le repentance, le rappel de crainte de Nzambe. Et quoi empêcher de sauter, tout est à que Yesu Masia a zappé dans ma coquille, y'a au pamboula moutou. Toki pour Kangamino côté, y'a pas vu ça va tout que Yesu Masia zana ma coquille, y'a au faire voyager pe moutou. Bien aimé dans le Seigneur, moutou a qui cause la ma bonxi à pour voyager. Mais famille naïe, et zana ma kambounaïe, entourage naïe, na katia monda moulili, et baby si voyage naïe, a qui cobe tabatou. Na affaire étrangère mais makambu normal les amis ils ont là toujours au bloqué mais toko kanga mnorote ko biso atuke Yesu Masia ki ko faire voyager moto toko yebi sabatu ke Yesu Masia azana makoki a nyonso impossibilité et pas Yesu Masia ezate lokola Yesu ki ko sex sa moto akufi lokola Yesu ki ko arrêter makila o mwaso andai ko tanga pendant on ta d'année lokola Yesu ki ko la msa Lazare après 4 jours Yesu na pesa na makoki ya kubalisa. Yesu na zama makoki ya kufaire voyager. Yesu na zama makoki ya kubalisa. Nous devons dire ça aux enfants de Dieu, aux fidèles, pour être baye bake, na monde ya molili, ou bien na ba science occulte, ou bien na makambu ya bunganga, et sengeli kokende kuna te pona kozwa voyage, pona kozwa libala, pona kozwa te, et pas ina Nzambe, makambu ya soane zali. Parce que Flori, na yo ki défense na yo en tout cas ma casse na moni vraiment ou ya osa vraiment ma yele et puis bon Nzambe vraiment esa kati na yo. Mais parce que Flori, pourquoi est-ce qu'on a église de monaka ba bitunga ebele pour na mama bonza pesa boye zong pourquoi ça la kabongo et ça la kanini juste et ça pour le enrichir bino ou bien et ça la kanini. Merci beaucoup Nzambe balikola pambola yo ba offrande za la kedelete la église offrande za la bamoko ezana ba kombo oyo toki ko pesa na bambongo msusu pesa maka na offrande na kati église toza na offrande ordinaire na kati église toza na 1/10 ona ki ko lo badime na kati église ezana na panier ya omoni ko kene ko pesa batu ya mawa nyoso na ezambongo. Et puis, mbongo wana ezana bisika oye kendaka na banzela oye kendaka. Bien aimé dans le Seigneur, Bible zolo baboye. Israël na kati Egypte, Moïse a zobe tabatou et pa ya Pharaon, pou eti akende, ko libere bango baken. Pharaon azali koboya. Zamba sali bango ba formi le belé, akoti si basili na mboka, komi si mayi makila, Pharaon azali kala mote ma ekenze. Mais tant Nzambe na likolo akendaki na koboma ba premier nyonso kobanda na Pharaon ti na ba servi même ti na bibwele Pharaon yake kolemba motema abengi Moïse yabisi Moïse boye na libéré bino bokende mais boti kabilo ko na bino ao bokende maboko pamba Moïse yabisi Pharaon abi toko kende maboko pamba te toko kende na bilo ko na biso parce que bilo ko na biso toko kende ko bonzela ngo Nzambe eskato zokende. Oyo yo ki kozala nango ezali ya Nzambe. Nzambe azope so lokola gérant. So komi na kati église, soki kiti ebukani. Ezala bato libanda te baosombela biso kiti. Tokosenga mbongo na église po eti kiti eservio eri yokoya olanda mate ya malamu. Soki mikro ebebi, tokosenga mbongo na église. Ezali satana azotia mitima makasi na ba kinwa, bina ba kinwa na ba fidèle. Kolakisa wango ke ofrani to mbongo ezokota na église kena na poche ya ba pasteur. Wane zalifo et archifo. Mais pasteur Flori Kalala, tout le monde a bongo et tout le monde a pasteur a zana mbongo te, a fonce moi, église, quelque temps après, a somi moutouka, lupangu, si ko mbongo wana bagane yangwa parce que bofuta marate, ce qui est vrai, je ne sais pas, so bofuta marame mbongo wana si ko baso akangu wata. Ni nous expliquer batu baso. Nzambe na likolo apambola yo,
ngana zoko pesa yo kaka be yano na Bible nazo peso verset biblique. Exode chapitre 23 verset 25. Bible lobi boko sale la nzambe nzamba ko pambola bino. Bien-aimé, soki zo sale la mutu ya mokili azo pambola yo azo futa yo. A combien plus forte raison soki zo sale la nzambe nzamba futa yo te. Batu ba mona kaka bozio ba pasteur, mais ba mona sacrifice ba pasteur te. Ba pasteur bazo la église na se tolo na se pona ba fidèle. Ba pasteur bazo tambula ko mata ko kita na bango ba bazo ke ba distance ya mle pona ke ko tema lo bana nzambe. Nzamba zali patron malam ko lika ba patronions. Alors ce que ostali nzambe, nzamba ye ko futa yo. Lokolo za na église, batu ba mona ke mbongo tina église. Nazo biso lelo. Ezana ba sali ya nzambe, tel ke nga za musali ya nzambe. Ezana li pamboli mususu. Ezana enveloppe mususu, ezana di mususu ko takaka na église te. Yo ta libanda nzamba simbi motema mutu. Aye, na église mutakyo pesa nga $10,000 te, mais nzamba za capable ya kosimba mutu. Libanda ayena $10,000. Na kyo somba moto te. Na kyo somba mutu kate, nzamba ya pamboli ngai. Bien aimé dans le Seigneur, nzambe ya pambolaka. Soki osalili nzambe, nzamba ko pambola yo. Nzambe nde kolombongo, apesa ka mbongo. Il suffit seulement au salut de Nzambe. Nous sommes les chrétiens, nous sommes les kinois, nous sommes les kinois. Balongo la makansion na mutuna bango. Nous sommes les bino ba fidèles, nous sommes les salut de Nzambe. Si vous avez posé un bon, Nzamba pesa ka mbongo. Nzamba pesa ka mituka, Nzamba pesa ka mapangu, Nzamba pesa ka makambo ebele. Si vous salut de Nzambe, kolanda Exode chapitre 23, verset 25, Nzamba pambolaka. Et puis ce que vous salut de Nzambe, Bible le bina se. Nzambe abakisaka lisusu vie ya mutu na sia mokili oyo. Soki osaleli nzambe okolala nzala te, soki osaleli nzambe okonyokoma te, soki osaleli nzambe okobala okobota parce que osalela nzambe oza patron ya ba patron. Nzambe alikola pambola. Fidèle téléspectateur ya Jésus en Combo Télévision, ndenge botu kolanda bongo pasteur Fleury Kalala. Si ba détail na question botuna kibiso na ba mituna o botuna kibiso ba proposer bo pesa kibiso pona ba pasteur bozo ka ndinga zo pesa explication wana ngate muna za kona me ye moko muta zo expliquer wana zo pesa za raison pona ngaya mena ebi te so mituna mususe ko ya a travers bino botuna pasteur Fleury bazawana en tout cas ba ko yanola yango pasteur Fleury boni musale zo ko évoluer na épisode na panayo. Oui, musale zali ko évoluer bien ebi ke musala na nzambe za passé eza passe mais oya pesa ka makati ya kosala musala wana eza nzambe oyebi bato oyo banyokwa makwete maloba na nzambe ekomela biso bien aimé bamisusu bapesa bomoi na bango bakata bango bamitu bamisusu bakota baprison bamisusu bamona makambo ya couleur nyonso oyo biso bakretien ya lelo tooki kondima te epuis satana alingi te tosalela nzambe badifikulté eza départ et d'autre gauche droite. Mais biso tozo kangamana nzambe na lisungia mulimo mosantu na lisungia nzambe tozo sale na nzambe nzambe pazo sunga biso parce que za musala ya mutute eza musala ya yemo kon nzambe nzambe na likolwa zo rasoe na ngo yemo kon ndenge ya lingi pasteur Fleury SMS mo yutu ko kwe ya na numero na biso eza en ligne wana na biso so batuna pasteur Fleury babia za kana kisi est ce que eza solo. Oui nazala kisi ya makasi. Dans la question ma case, où l'équipe a kissé Nyonso. Kissé dans les aïe sous Massia. Et Zana kissé, moi, tu es que tu m'as dit que tu es sous Massia. Dans la question, n'a pas été en demi. Dans la question, Zali Kolaba kissé Nyonso. Et Zana place moi, tu es dans le côté de Tamso Sima Boyo, Zonsa Boyo, non, fou là, c'est un peu plus de gagner. Exacté. Dans la place, place Nangéza Carapierre, place Nangéza Retraite, place Nangala Kenaro Simbeza Bible. Les Sikao et Fula Rangai. Et ça m'a bon déli, d'ailleurs, ça la ranga nazala, n'engue naza, oye binga le pasteur Fleury, et ça cause à Maloba Nzambe, et puis ça cause à prière. Qui se ranga à moi? Merci, Balandiming, y'a Jésus, et comme tout le monde, on a super la présentation, y'a beaucoup à l'élo, pasteur Fleury, Kalalandeto, y'a un bac comme invité Nabiso, y'a journal l'élo, Ouazaki Bon en direct, y'a plateau, y'a Jésus, et comme télévision. Ndenge botu kolanda bongo pasteur Fleury message na yo ya soukou kopesa balandi ko bazobanda yo pe place église ezali soki bato balingi ba rejoindre yo ba contacte ndenge nini message na kopesa na bato. Merci beaucoup message ya souka nangi kopesa na bana na nzambe nangi ko yebisa na bana na nzambe eloko nyonso ya vrai ezali ya faux ezali
obi batunyo so bazalaki ba fetisher ba manduna bazalaka na ba mangwa nda ba bwaka mangwa nda balata ba veste ba wanda ko bikula batu banda ko pesa batu ba profesi na nzela ba longwa na nzina na ba wenze ba ya ba sala ba eglise na osenga la bana na nzambe esengeli na biso toza la vigilant toza la prudent lenge bible lobi esengeli na biso toza la prudent lokola ba nyoka so yo za prudent lokola nyoka koyeba ke kuna na kyocha lokolote na kyocha lokolokotoi batu nyonso wana nde ba yeko bebisa image ya ba sala ya nzambe me na kati ya Kinshasa na kati ya Congo oyo to na kati ya Afrique na monde mobimba il y a les vrais serviteurs de Dieu tout ça ba sala na nzambe pesa bango respect bele ozali ko mériter bango esengeli na biso toyoka oyo nzambe azali koyebisa bango parce que bango bazali kanali ya nzambe na biso ba fidèle ba sala na nzambe bazozo a penser ya nzambe bazo memela biso bazozo oya biso bazo ngango epai na nzambe donc musika ya koloba ki ba sala na nzambe ba sala rapona ba na ba poche na bango ba sala ya nzambe bazana na kisi bate ya kaka prospérité prospérité Yesu Masia za prospère et singe tote yango tote ya makambu nyonso on nzamba ko inspirer biso tote ya tote ya donc nzambe ya kola pambo la bino na sepe makas na pesi ba nyonso zola na ngambote na pesi le révérend apôtre Jaimer Ngongo Mbote na pesi ba homologue na nganyonso ya communauté SEI église évangélique sous l'eau intarissable na pesi ba journaliste nyonso ya chaîne O ya YouTube Mbote nzambe ya kola apambola bino na rien nzamba la liboso ke ya suka pete na kanzi to kozala lisusu ndenge nzambe akopesa biso tant okutana soki Yesu Masia azongite. Merci pasteur Flori Kalala wana Israeli bongo mosali na nzambe ya eglise SEI ya Delvo bochukulanda bongo en direct et tokombo na suka ya presentation ya mokolo lelo balandi mingi ya social media kombo television émission Adorons Jésus ndenge na lobaki bongo na ebandeli ki eyambaka bongo basali na nzambe tout ba misé chrétien ba serviteur de Dieu nyonso les autres y a marqué bongo mosali na nzambe avec pasteur Flori Kalala tokombo na suka ya présentation ya mokolo lelo tika et te remercier bongo les dieux tout puissants les créateurs de Dieu yene mota permettre de nous que tout soit pasteur Flori Kalala pe les sous nous remercier bongo directeur technique aux qui na sima ya caméra Regen Pengue pe les sous la DG valable aux amis pour ça la pour que le nom nous sala et ça les manini de jour na bongo je maman Josiane Kombo malgré à ça éprouvé et aussi dans la carrière comme le lien syndical la famille Kombo au bout du bout sa bongo papa Lévin Kombo en tout cas mon dieu mon aïe et Pema Kombo voilà ni mingi à Josiane Kombo pour que nous mouons la souka et à présentation de la lune n'a y a bino pour que tani mouons pour que nous merci ciao.